Coucou la famille, bambote, la bande de connus, vous voulez maman Nicole Moïsanza, bao et boza, kawana toujours pour la mission nanga toujours kende wapi, bambote mingi na ba abonné nanga, bao boza ko s'abonner, bao et vous découvrez nga sika, donc pas maman Nicole Moïsanza, l'obéla ma kamobili. Donc on a le bas toujours changement de mentalité. Donc on a quatre changements de mentalité. Donc ma soulez a ébélé ou maman Nicole Moïsanza a le belaka. Ma soulez a dit pour na poso. Ma soulez a dit pour na santé. Ndenge na expliquera toujours hein. Comme la ba maki. Ndenge bande ko ébélé ou pe ba ibinga na kaché a maki bazali. Na bo pe ba ibinga na ndenge a poso. Souki moutada la problème a po. Ils la moisi, ils la mobali. Pour na ba na pe, en tout cas ba vidéo isa na YouTube, na Facebook, donc na YouTube mususu ya Moïsanza kuna pe ba vidéo isali, donc pour na ba abonné nanga bandeko pe boza kolanda nga. Alors maman Nicole na émission nanga na lobela ka changement de mentalité, changement wana isa na makambo ebele, donc isa kaka te po ba tumususu omona soki na tamé sujet moko même isa la sujet makambo ya mboka. Bon, bonsoir maman Yvonne Debo, bonsoir papa Francis Basilou, bonsoir maman Elie. Merci beaucoup. Alors, ceux qui nazo bela, bonsoir maman Mokabila. Ceux nazo bela makambu ya changement. Tout na tamara ba sujet belé ba misusu ba yebinga misusu maman Nicole. Ya kana ba sujet ma ya ba poso na poso wana ba to belé. Oyo bazana ba tempo ba bouton ba tache misusu oyebi comment ko somba mafuta bien te misusu ko positionner vraiment poso propreté. Ah oui, pas nanga vraiment dans le barango, c'est la différence au coût à nyoso selon prix nayo na talo malamu tant selon prix nayo na sens que ma coquille au tout ça kanango mais ba conseil pe privé zali pona ko aider yo aux la peau claire poche noire et pardon peau chocolat nyoso tout boza bienvenue parce que tout ça na pona osungana et puis awa nyoso tout aux en besoin ou se retrouver et puis ne pe na otu ba so po na maki komela ezo traité nyonso mobali mwasi bana donc na ba souci nyonso tundeko na serva to ba yebi bo s'abonner lo sa ko kana na ngama motema pembe en tout cas tomo comme na salara émission sur changement. Alors, merci beaucoup, maman Yvonne. Oui, pour ce n'a toujours un savon cortel. Tant on a pas profité, ma lili angoyo, que ce savon cortel. Moi, Isana, Isa Pembe, nazo kabande komisu, soubazo créé. Maman Victoire Pambo, babolimbisi, maman Sona, Sisi Life, en tout cas, nakobenga yo poto solola. Bande komisu, bazo créé, bamisu, mon asombi Terminator. Aningi si poza ranmona sel de marais, aningi si ango, ou mon asani si ango mona mablo komisu. Waouh, nga a secret dans la cortel. Cortel les alliés, Terminator, pesant à pointe, en tout cas. Donc, na ma futa msusu naza kote, kapo na sala ma futa te, mais naza kote ka ma futa oyo, na koriente yo, koma ko prepare. Eza ka te po na teint clair te non, parce que ba msusu, ya chocolat, nyo sotu ba bong saka. Donc, teint clair mais ma foute est sans hydrocino muta chocolat roko boko tia yango pe sans ketie na yeba bleu romsu souté muta teint clair pe akumi ko tia yango mais a tie pe ba bleu ko o ezo pe sa toujours vitamine donc 40 na za koloba ko yem sou tout ça besoin vraiment trop d'effort de tete pour ma papa ko critiquer mon muke basse ba faut de tete moi c'est msusu moi naturel ça la pe bien et puis ba bleu ko makasité na ba poso. Donc, il y a une capacité, une acidité. Donc, il y a toujours une prise de l'eau comme la moisa, il y a un chocolat. Et puis, pour la bateau, vous avez un type, vous avez un type, vous avez un sérum, mais en formative. Bonsoir, maman Amanda. Coucou, maman Marie. Alors, vraiment, ils ont un colombo là-bas. Kasha ba noir bon moni za ba serum moko boy na Amazon ba teka ngo 39 euros nga na zo teka ngo 10 euros eza vraiment ya labo en tout cas serum wana surtout ba to bozana ba noir tala koto
Et crème na ngo lisusu pona ba noir yango mais na ba crème oyo na ngo e ba pièce c'est belé moni na kosela mutu prix donc crème oyo kaka surtout ba maman na biso to zalosa na ndeko na Afrique et zalosa na poto en tout cas ba biloko oyo na za ko l'accès so mutu alobi e sala kata kosi ndena lo ba poso na poso za ndenge moko te mais zala na patience. Surtout savon cortel wana kaka ce ko petit ka mpenya na ne longi surtout za la ba noir oh oza la ba bouton ozu kaka oza ta na des choses wana terminator savon cortel o mona changement ozu mona na mon côté tiao savon cortel mais c'est pas les sujets aussi o yo na yeli parce que comme na lobaka na za mutu ya changement de mentalité toza na vidéo moko eza ko circuler et sa vidéo ya ko pe sa conseil parce que nga na zaka na ba limite ya ko essayer ko kokota na ba biloko mosusu elekaka na net sur ba vie privée pe ya bato mais eza na ba biloko mosusu ko analyser yango ozomona kino eza sujet moko très important ya ko essayer ya ko pe cela mo vraiment conseil surtout bandeko na biso oyo mingi oyo ba neglijaka ba semeki bandeko na biso pe mingi oyo msusu au mona boye ozana kata ya libala msusu kipeka ka kote na yo moko ya famille na yo yo ndeko mwasi kote ya mobali na yo vraiment okipaka penza bango mingi te donc na vie esengaka quand même ko sala o ezali égalité yango esengaka pe ke non mutu msusu bakoki ko défendre yo nesika moko boye yango même nzamba azoloba oyo azo continue azo sala malamu okusala malamu parce que malamu ntango ezalaka soki ekoti mingi okoyeba te ata kutu balingi basala mabe mais bato mpe mosusu kaka place wana mpe bakoya koprotege oyo bakodefendre yo video oyo ezosekile oyo ya libala ya mwana mwasi oyo asalaka teatre oyo na bosa likombo na ye bato mosusu bokoserapule bokomeninga mwana mwasi oyo na bandaki kosala banini ya kopose bato bakestio ya makusa tomoni meme papa bokilo na ye bon to baka papa bokilo peut-être parce que po mwana ya papa wana azokangama malgré papa na ye a déclaré ba parole oyo eza makasi yango esenginga vraiment yango etindinga na essaye kobakisa un plus na kati ya communauté parce que eza video moko très touchant eza video moko vraiment e bato mosusu oyo bayebi nzambe vraiment bien te neti mwana na ye soki vraiment aza mwana ayebi kotosa akoki kobanga meme maloba ya papa oyo aza kodeklare oyo atindaki na poto en tout cas yango moni nakomi keno nakomi likambo ya bombanda eza mawa mingi bandeko na biso presque voilà mama mokabila eza mawa mingi bandeko na biso ya ba théâtre na sina za koloba chaque fois ba théâtre oyo eyaka la oyo tozala kotala kala ya ba groupe salongo lelo to perda yango parce que ba mama bakoli ba papa bakoli bazalaki sous na idéologie ya ndenge bazalaki kosala te parce que bandeko ko enseigner bazalaki kokotisa ba famille na ndako na bato balanda quand même théâtre ezaki comme série comme imo moko boye bato bazali kotala lelo bato balongola posa bandeko na biso nga labenga bango génération android bandeko na biso génération android baye sikoyo ko détruire ba couple ya bato tant bato bango babalaka bato ya théâtre wana babalaka après ebimaka polémique. Pourquoi polémique? Même bango bakoma koloba batapoto baza ba jalouse na bango. Non, batapoto baza ba jalouse na bango te. Bandeko na biso oya basi naza ko mélanger te. Oyo baza ko sala théâtre baza mité mama be. Ba misusu ba ye mission ba pona ko déstabiliser ba vie bandeko na bango oyo baza na poto ba couple na bango. Voilà presque. Na sala déjà vidéo mo na loba na bango na biso ki bi bo bali. Oya mwana mwasi Diana e kreya ki toujours problème. Pona nini te bolinga ka kwa enquêter te isoko za boza très honnête boza batu boza ko éduquer masse. Parce que ndenge nga za boye.
naza wana po na pe ko etike mas naza pe na ba droit nanga soki mutu moko ay ko tumolanga na ko se défendre parce que na mutu wana na sali eloko te mais soki quand même nazo présenter mission na koki kozala wana te na na ba n'importe quoi te na ko manquer ba te ba respecter non mutu ko ko si kapamba te directement nazo sur la même nande ko na WhatsApp na non quand même soki yo zo jijenga il faut ko découvrir mutu po ba ke ah mutu asou la rabien mutu na aime surtout sur là qui n'est bien été parce que monsieur Oyebite qu'est-ce qui s'est passé bah tout souvent manquera bah tout bah respect baba andara bah tout après tant que yoko ya ko réagir à qui vous salir image na yo alors et ça ne va plus comme monsieur ya on a le bas qui bango bazo bala bango est comme le coup la comparaison bang ba fiwana et comme le coup la comparaison que oh ya ça libala oh ya ça l'anniversaire toujours y batte tellement YouTube oh yo ba bande ko na biso ba congolais ba africain car ba content nous ba africain toujours le ba angolais ba brazzaville bande ko biso ko ta ba angolais ba misusu nyo so to comme kana RDC parce que kuna masolo ko bourgeois kuna nyo so to ezala ba musicien ezala ba polémique attend ezala ta ba bande ko so brazzaville te mission en ezala Brazzaville mon représentant mais au monde et que sous la raka na RDC kuna ndeza la makambo bimaka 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 uzomona bonsoir coucou maman Tabita de grâce alors au monde bande kuna biso tellement bango pe bakoma entre bango na bango ko se produire ba fungula ba compte na bango baza ko okozwa na ba o ya tourner pas o ya tourner pas o baza vraiment na yebite ba film o ba to théâtre ba salaka ba enseignera banani parce que ba kosa na ba film wana neti priska o yazi mobala batu na Hollande parce que au moni bana mibali bazaka bazalo kwa bana mike baza faible au moni kisi sota mwa si soko azi kisi bonsoir et maman Brigitte kisi ko ko simba mwana mwasi soto mwana mwasi moko simbi kisa bwa kila yo ezara mwa pasi me mwana mobali na yo na ndako ko koza la faible mbala moko aki alors vraiment les sujets oyo ta komona papa wana oyo azole la mwana na ye abala presque wana ete traité en tout cas na ko koleksa mo boete na ba quand même na ba ça implique na kata communauté ba ndeko na biso même oyo boza na poto parce que lelo ba tout susu même bango ba fie ba théâtre wana ba zo bébé c'est la ba sa poto susu réputation ou bien ba sa poto bo banga mi balité ba sa poto bo moni ba semé ki ba bokilo ba linga ka binote siko ba moni siko nenge papa ya garçon wana ale ki na vidéo on a coupé ça le coup on a moi si on a ya poto moi si on a oyo même ko alobi a tate maintenant maman bokilo na ba semé ki yango bande ko nanga mon a banda ki nazay ko lobaki et na ba si mususu ba ko respecter pe ba semé ki te o mona boye mobali m si soit bengi sa ki yo o mona boye m si ko kutana mobala mo awa net na ba fete boye ozo tinda kaka ba bonane et pa ba famille na yo famille mobali ozo ki pete mais de ko nanga des fois na biso moko pe bato to timula ka pe msusu ba mama bulu ba mabaku ya ba problem boza lokola mwana mwasi oyo papa bokilo aye ko défendre ye bozo mwana lokumu parce que papa wana aye pi valeur ya mwana mwasi wana aye bi respect ya mwana mwasi eza na bana basi pe msusu na ba couple ah merci beaucoup maman Marina savo corte maman Marina somba savo corte na terminator malgré ba msubo ba maman Nicole yambakate maman Nicole ne resta atato kobelo to somba ngondenge ni toza na PayPal te na sina zo bino solution ba toza na PayPal te o contacter nga na privé bo zo kaka ba bilo ko na bino boza na toza na hiver bo profita kana ba savo corte na ba terminator na ba bilo ko msusu alors pe patience bo comprendre de ko na bino aza na bébé patience futa ka kuku kana nga mama festi nyongoni bo kritika nga tete ayamba kati na yamba ka tous les jours na sola kana bato kuku kana nga mama divine e boti tous les jours na sola kana bato na yamba ka mena na moteur moko cerveau ko pe msa yango soko zo sola sola trop na ko abime pe mutu c'est pas bien donc patience futa ka tout na yo ezali alors bande ko na biso a poto bon moni mwana mwasi oyo papa bokilo mutu aleki na kamera aza ko défendre ye parce que ayebi bien fait ya mwana mwasi wana ayebi bolamu na ye amoni ke respect ya mwana mwasi wana meme na kati ya libala mwana mwasi wana oyo ya Hollande bandeko mingi mingi pe basi ya poto misusu baza komona yo wana koswana na basi misusu tala
okoko so na na seme ki me na niveau ya papa bokilo na mama bokilo ata bazo loba na yo ya ya beta kakara po ba misusu baza ba fim aso finga même na mama bokilo na papa bokilo tout ces a bien te parce que bato o oh, em susu lelo ba koko yo kan si mwana na bango wana ndenge ba telemelie même Priska wana fia na théâtre wana bazo sala ka misu makasi ba fia théâtre mingi baza na Kindumba bazo sala ka ka misu makasi mais libala wana eza stable te eza vraiment na malédiction eza vraiment au moment na garçon wana à cause la malheureux pas Priska à cause la hérité y a un moment ils vont dire qu'on a biso mais ils vont dire qu'on a biso à théâtre et ils vont passer à porte bon moni ils vont dire on a baso qui m'a bino comportement m'a biso que bonjour preuve à la pluie moi ça porte mais papa beaucoup dans en Afrique où y a ça qu'on défendre mais bino basi vous en Afrique qu'on a soit disant bino boy soit boyé bani soit disant ce que vous avez star ce qui est nengeni ce qu'on nengeni papa bokilo on est à la tête d'un complexe alors bata eh moi la langue ce qui est abali moi si mon casse la théâtre bah yé bah nengeni n'a zoubo qui s'en a dit nengeni n'a zoubo qui s'en a dit ils comportement pour papa on a yé bi que moi la langue pour au moins il va me voir la mon monsieur soit photo bonsoir maman Judia ngezi maman kami bali misusu wa poto nazo comprendre te basi mingi misusu wana misusu bazo kitela kawana ba misusu bazalo kwa ba paswa bazalo kula ko ndenge za ndenge douane ba leka leka na ba douane ya ba sex ya ba mibali misusu ba leka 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 mais nazo ba te ba ndeko na misusu misusu ya mibali poto on dirait ba milingi ba vina bango te yo koko ya ko kendo bala mwasi wa leka na ndira douane te osomo yango moni ba ndeko nanga vraiment mingi o ya basi même vous allez ma bala surtout ya poto o ya batu mingi bali mingi o baby c'est la réputation surtout basi ya poto pose un exemple ya ndeko na biso mwa so ya Hollande bo moni bo lamu na ye simplicité na ye komi kitisa na ye em su banda bala na garso wana em su ma nungu nungu e kokoza la pete kota famille mobale e koka ki pete zala nango mais bozo mona aza une bonne femme parce que bibe zolo ba une femme sage bâti sa maison aza une bonne femme oyo papa bokilo a leki même mama bokilo a zweli yango anga zolo yango même tension po kaka mwana na bango ya mobali anga bebi sa vie na ye ake kozwa moto a théâtre mwana mwasi wana Priska bandeko na biso a théâtre vraiment eza mawa mingi eza mawa mingi bandeko na biso est-ce que mi ba émission ngo ya bino ba théâtre ngo ya bino ba film ngo bino bosa ila ka banane bosa ila ka pinya banane parce que ba film ntango zo sala ki moi c'est que ko zo mobala moto mais il faut pe sa bino penano éducation il faut te anano bino même Priska ndeko na biso moi c'est omoni mobalo atika ka moi si na ye na ngina ye bisa bino bandeko msoso boye bakate tonga lisano bunga kana lisano mobalo atika ka mwasi na ye pa ake kolinga mwasi mususu ye ba yo pe ba kutika yo po ba linga mutu mususu zomone donc mobalo yo azutiki mwasi na ye na bana ake kolinga yo yaya oza na bisengo ya tamuke oza kosepela ya tamuke ye ba ye pe akotika yo pona a envie pe moi c'est mususu c'est comme ça bibe lobi o mutazo lo na kobuka yeba yo relation no basé nango eza basé te par relation moko eza très honnête non eza relation eza malhonnête alors balobaka mutu soka le ameli li gorodo s'attendre na makwanza ata makwanza bimio lelo te kubima yo lobi Priska yeba mwana mobali wana oyo ya Hollande lokola ye atiki une bonne femme oyo babokilo baza ko défendre oyo babokilo basambwisi même famille na bino soit disant ibazbali yo peut-être que msusu kaka bozuzi bande ko na bino moko ya bata théâtre na ba famille kaka oyo msusu bon bon bo corrompre parce que ba vraie famille vraiment eza na papa na mama na bande ko no balekaki voilà les vraies familles alors ce que libala oyo ce qui soit disant libala oyo babali yo mais ba tête a bongo bazate ma sœur yeba yango ma ligorodo yo meli ma kwanza wana au moins ba fimi nge ba tête babala mibala batu ya poto ba kuta na kana ma mikol misusu ne za wana esi ba koma kufuta
pokaka ba ganga ka publicité ya mabala na bango bazo ganga nde bazo sala ba fête na bango mais ba misusu ne zana ba komiko mona boye ba même ba oyo ba bengisa bango na mibala bato na poto quand tala mibala wale ba misu ba tikela bango même liberté te ba tikela ka bango te mona boye misusu ye wana azo mobala azo landala nde na sima ata ba priska wana akomona ka boye po maloba oya papa bokilo ngai te me papa bokilo na mama bokilo bango mutu ba binisi na ba semeki donc bande ko na biso na yebite bande ko na biso ba oyo so di sa bo sa ba théâtre même ba mikolo boko ko conseil ba jeune fi wana te ba jeune wana te ke non ba za ba to ba za ko étiquer ba za ba to ba zo la ki sa exemple ba pe sa mo correct ba pourquoi mi bali na mbandaka na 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 ba Congo na ba côté ba nini kuna ba mbujima ba za la kate. Pourquoi quand mes balles il faut pas zala? Oh tout mon ami qui ne connaît pas son sous, nani dit capouille. Balle moi sina zaki na bumbashi. Balle bande comme mingi ya mes balles. Oh y a pas théâtre. Mingi baba sina bon baba sous bazouzala mon ami ni kuna. À part quand dambo baye kozwa basi apoto. Mais basi penja ya théâtre. En tout cas ceux qui te looki, esa moi rare. Tout mon ami bon na mes balles ya Afrique. Bande ko lesa théâtre bo sala ngona ko priska ozo sala bo ye ba ki botika ko sa bato apo bo lo bate bato bazo sala biso be mission ba tozo sala bino dozo sala bino be mission pona esengote ndeko bibe lo bi oyo lonyo ko buka oyo lonyo ko buka malgré ta vie ango ya Afrique za passe mais bino bo mona na mike mike boza kana pasité comment se fait-il bozo kwa bozo tia trouble. Parce que si j'ai oyo dans quoi collecter un côté parce que ndeko ya moi si ya Hollande atika atana bana na isu pa na bana babota la garçonna vraiment information ana ko préciser peut-être peut-être même je pas cause na bana mais pourquoi ko ça la ndeko na yo ya moi si bongo po na nini parce que po na il faut ya poto mais yeba yango poto eza pe na ba réalité mususu vie eza kaka po na poto te vie ça na potote ba vie mususu pe bino bozo sala ba vie mususu kuna na Afrique kuna bozo so ba mwa ba mike bande kuna biso so ba si na Afrique bazo souffrir plus que bino pourquoi boye na boyaka na internet na idéologie ba théâtre pour na ko détruire ba couple ya bato en tout cas bokomi na mabala ya ba comparaison bokomi na mabala ke non ya koye ba ko séduire kuku kana na mama. Mami Fumba, coucou maman Monica. Beaucoup de maman bala ya ba comparaison o ya balaki o ya balaki te o ya o yondenge za boye azulu kaka yepi ba sela ye feti baninga ba ya mais tout ça pourquoi mais bo tala ba relation nini o bino boza créer mabala ya ngo pona nini ke non il faut o accepter mobali o ya sundoli mwasi mais yeba yepi lobia ko sundola yo. Balobi tonga oyo balokoti na lisano. Yeba yango pe ebunga ka pe na lisano. Ndeko nanga priska. Mais c'est pas bien comme ça bandeko na biso. Pona nini yango bozo sala bandeko na bino ya basi boy. Bozo koti sa en na niveau ya poto. Mabala na bino kaso bobali. Ebi makaka ba probleme. Eza rare tomo na moto ya théâtre. Abali penda mobali wana. Eleka na kalme nyo sutu. Eza rare. Oza mwa sinde mwaza wana yeba yango. Ata bosepeli. O mdene na zolo bako bandeko. Ba fiyo na teatro. Ata o mwano udiani. O ba fiyo na bako. Ba omu na boye. Mi balo babala bango ya batu. Ba azala kaleste. Iza mawa mingi. Yangu mwani ya ba teatro na bango. Ma iza ka mwa pasi. Iza ka mwa pasi na yebite. Pourquoi boye na idéologie mais ba mikolo wana misusu oyo ba sali musala oyo batikali jamais kutia salité o bino bozotia na niveau ya Europe kutia des autres soit disa bino moko boza ba éducateur ya masse njoka ne bino moko nte boza isusu ba kutia koseme ba trouble na ba couple ya bato et puis bande ko na biso misu ya théâtre ya basi bozo ko accepter yango botambo moni de ko moko ya mwa ya théâtre abali mobala bato oyo ake ko détruire li bala bato sérieux boko ke pe ko pinir yete ezo mona na boza ba moins sérieux bozo sepela ndeko na biso ba boko sa kaka raison eh biso to ye ba ndeni boko ye ba ndeni raison ka boko sa ngwana boko ye ba ndeni bo po bolinga kate so bolinga ko filer un souk luka ko enquêter
Merci pour vos opés à Pinda, bande de commingue à Poto. Merci Pinda Bino, bateau à théâtre. Bande ma maman mingi à théâtre. Merci vos opés à maman, bande de conabino à Poto de Angolo. C'est pas bien. Vous avez malhonnête. Vous avez pas si vous avez sérieté. Mais bon, vous avez la bino, soit disant, vous avez Poto, vous avez complexé. Vous avez sentimentaliste. C'est parce que vous avez solo, solo Pinda, na bino kande, vous avez la wana, ba misus, na zo mélange te. Ozana kodi ya muta Etazini, ozana kodi ya muta France, ozana kodi ya muta Hollande, muta Londres, bino bata ba douani bongo, ba misusu basi ya ba douani, oya lekibo, loa koti bo ya lekibo, nami bala ngo bazo bala, mi bazo ba komplekse, mingi bazo ba komplekse misusu ya, ya poto, po mubali yo penza, oya yebi komi bangi la nanu nchoto na ye, oya yebi ko se respete, yo misusu mwasa teatre misusu, ako ankete siri yo, ako luka nanu wa ye bananu, et puis ce que yo pour moi ça théâtre pour nous avoir mélangé tu n'as vu que ils avaient tenté nous sousso il y a ma micro tout l'endroit ben intervient à bango ba maman le quoi ba maman Annie baza ba maman responsable baza na bana na bango ba tang attend si moi na naie baza ébélé ba tenté nous on a baza ébélé ba il faut se respecter mais où est ma génération Android ba génération net et même sous ba tout le monde ba âge net et ba biso vous avez battu Kindumba vous avez fait Kindumba vous êtes comme ça la Kindumba il y a un moment même temps tout le bas. Combien de fois tu même accoutrement la bino est très provocant. Bozo linga kaka, neti pris kawana. Musala neka mona tongika ni puta, ni boko moko ezate. Ti yoko tika la pena ni boko moko pete na ndenga normal. Parce que oyaka wana, boyaka wana, bo elate li mabe très provocant ka po bo sedu ba mi bala batu. Ba o baza ba am, baza ba mi esprit faible. Me tala na soni, ni bala nini oyo, famille ya mobali, bazo leka na ekran. Ndeko. Même et comme que l'obéla yote même na ndenge tenyo ko fanda pe boy ko bazino ensemble penza alingi li balo bolo traiter papa batwana bo ke papa azam te mama be papa azam doki non papa wana yebi peut-être ba vi miso azan Afrique a yebi ba vi mingi ya batu mingi pe ya bande ko miso miso bazaka na Afrique kuna miso bato ba théâtre ba miso boza bato ba je ya ba jemi balé azo bangi la vie mwana na ye a yebi pe bolamu ya ya mwasi waza na Holland ya mwana azo ba bandeko la biso mingi ya basi ifo kozaka na esprit ya egalite na couple otinde pa ya mobali otinde pa na bino otinde pe pa mobali omwe mama mobali azo gangi la yo soko za na yo tre mwasi moko ebiko se respete soko te mani ko ba gangi la ngaka bongo tro se tro non aza na ye mama mobali oko we ko silika emisu na ba semeki emisu ba oye boza na bino a propre generation moko po on se jamais te la mwana mwasi bo la mouna ye papa wana ye ko defendre ye ozomo na mama wana kota na yebite so bandiko misu botala ki video wana na mama wana penza ba bazo laksa ki baza bati baza très décis na mwana na bango même ndeko na biso mobali soki papa wana permettre ye mutati ndo na poto yaki na poto na mbongo na yote ke bana malédiction parce que même au comprendre tata toza na mukanda ya poto mo comprendre yo koti si mukanda ba o renouveler tout ça ezaka toujours ba porte d'entrée ba blocage mususu ma malédiction mususu oko comprendre peut-être que non ozoluka musala na poto wana po bengisa kaka priska wana mais ozoka musala te parce que ezali lié na maloba msu ya ba parana yo ndenge ba leka ki ba lobby déjà makamba déclaré. Merci beaucoup maman Nadia Nangaye Linda Lydia maman donc ndeko na biso mobali tika ba complexe zangatina. Mwana mwasa batuzani na Hollande, sa prouve aussi soki ba famille no bazo défendre ye comme ça. Koukou mama Riti Mafuta, sa prouve ke tantine wana azali na bonne relation na libota na yo. Sa prouve ke tantine wana azana respect mingi ya famille na yo. Parce que soki papa wana azo boya priska, azo ko défendre mwasi ya poto po bango ba bino ba tatete bo kenda bo mema sangwa biso basi ya poto bino basi ya poto bo comportement mabe bino basi ya poto ba bokino même na Afrique ba linga bino te kasi mwasi ya poto siko ba bokino na Afrique ba o défendre ndeni bino ba tatete bino basi ya misusu ya Afrique
comment Bokilo Bozani peine en Afrique ma boyo mais azo défendre Bokilo à poto parce que toi que pas monsieur Baza capé ma bé mais c'est pas tout le monde ndenge mon peu bino pe batati être ba monsieur Baza ba ndumba ba iko sala musala na kindumba mais c'est pas tous les batantines nous soit théâtre ba film soit théâtre ba iko sala musala na ndenge ya makila na ndenge baza na souci ya art mais misusu boza na souci ya art misusu boza na souci ya kindumba boye ko séduire mi bala bato mais yango na zone ba si jango ya bino bosala bosala ka banane ba si je na bino bosala ka banane neti priska yo pinyo za capable aussi à siger ya moi ça botoni mon bala moto yo za capable bino bala ba gene mi baba bala mike mike ko bo koma na ba kisi hein bo bino ba ta théâtre série o izaki mon beaucoup fi et bolongo et comme isko série ya mabala série ya mabala série ya mabala mabala ngwe komi na bino lokola comparaison compare et puis banda kala bakoma kote ya bino tozolo balikamo ya accoutrement ko kola te la mana buka buka oza mutabase bola tata misuma puta et simba kabino ko la tata mo liba ya bodikolo bolingi pete eza mawa mingi priska oza na vi moko ya malamu te lokola papa Bokilo wana muta deklaraki mwana mobali wana okomemela yo balwaka poisi parce que même na poto même ye à risquer à Simba brisé marché ta ça la brisé marché déjà indéniable et ce monde là que à quel coco ça moi la moi ça batunanda ko oyo a salié et l'autre côté un de quoi la mission mibal bah misusu oye bah oye bah stress à poto déjà bah te bêler na poto bah bêler bah tension pour na bah stress c'est quoi yo oso mi linga te penza de quoi la mission mibal bah boti na yo bah boyi hein ba boti na yo ba boyi ma ndeko na mobali respecter ozali ba boti na yo mpapo ya tinda ki ona poto ye ba ko respecter ye parce que yo moko ko risquer que non même na poto condition de travail na yo to condition ba séjour na yo o ko comprendre te ezo simbate pour moi na moi ça va tuna ndako asali yo mabete parce que zo la ki ça moi ce qui moi la moi soit dans la qui m'a dit par exemple que non même mes familles na yo ba yé ba qui que moi la moi ça bat wana a traité comme m'a dit a ça la comme m'a dit et je crois pas que papa na yo na maman na yo na bande ko na yo ba connait kan internet pour ba lobe la prisca ou ya théâtre ba bande lobe le tika moi na biso tika beno et zo na ça qui papa na yo na bande ko na yo nte ko na biso mobile soki Kevin papa na yo na bande ko na yo ba moni penza ke no ba tête de gauche à droite ba moni ke mwana mwasa batu ya poto asali mabete eh as merci beaucoup papa Ricky Nemie la langa oui papa na mona ki ndongo koma ke bi aza master na yo ba parents na ye na ba parents baza ko lela bongo ye bisa ye vraiment atika complexe surtout na basi ya na misu so ba théâtre parce que baloba bomba ma ya misu na yo akolela masumu na ye ozomuna moi si o ya za na ina ulandi wana oyo famille ne bazo ubwele la azonga na mwana mwasi wana soka zo umela mwasi wana azape na droit asa la vie na ye azape na droit ye bisa kamaradi na yo parce que famille na ye ndenge leki na public bongo papa na ye ndenga leki azo koloba bongo et puis soki ndenga lobi ye mta me atinda ke na poto wana akeba même mukanda ko risque que non mukanda pende usala kana okotisi ba renouveler bazo mona mukanda note pour pas malédiction tangue yaka et fungula ka ba porte belé bande ko na biso a théâtre misu su boza ko sungate bozali ko sungate ata mukete soit disant boza wana pona kosaila ka batu ba film siko yo ba film ango ça correspond pas na ma makambo misu su boza ko sa eza lokwa ngala lobi ke Terminator eza kolongola ba noir eza kokomisa mutu pa nationalité moko sa va korter eza kosukola mutu na nzoto et puis nga moko mona ba mwindu mwindu o mona ba mwindu mwindu mona ba kamna zolo besi zobala bande kuna biso a théâtre yango ki ndumba ngo ya batu misusu yango ki motema mabe na bino boza ko détruire batu a poto boza la reconnaissant mais misusu boko buka Bibi lobi oyo boza kolona kuku mama Philomène boko buka yango
ba fête yo bino bozo sala ya ba comparaison na ba anniversaire ya comparaison na ba fête ya ba comparaison mon pepe wani aussi là. Merci beaucoup kananga mama divine boti de mama zo comprendre te ya nga naza pour na changement de mentalité na sala ranios na yele no ko pesa conseil na kozonga na makambo poso na kozonga msi makambo politique na kozonga msi makambo pe ya ninyo ya komela maki ya santé na citron. Ozomona il faut bosser na patience surtout bande ko bozonga ko commander a tozo benga tozo komana ko yaka kawana hein na ko yaka kawana c'est impossible maman na benga yo c'est impossible continue continue la message toujours so na zana temps ya ko libérer ba biloko ba to mususu na ko contacter yo. Ozomona mais aza calme makasi ya ou même papa na ya zuluba bazu mwana na yena kisi bonsoir kana na ngai mama mama baba abas abis bazu mwana na yena kisi po bana bande kona biso théâtre na baza ba misusu baza na ba kisi baza bana mike baza ba fio baza bana mike ba simbi ba kisi sali ma mami na nga mama Marie Didi Mawete ba simbi ba kisi yo ya ko déranger libala moto moto a construit libala na yenda mobali wa espèce ba lingana ki obite ba passe na bisengo ba briseuse ya ba couple ya bato pona nini yango ko ya ko déranger libala oyo oyebite étape nini bato ba leki yango na lobi basi bozwa ka mibala bato mukuku mama medari mibali o bazwa ka bino atana mwasi na ndako aye ko zwa bino yeba yango yope ba kosala yo bongo o comprendre yango ba tantina ngomo ni mobali no za azu mwasi ko kauka ka mgomo te kala ndenga zwa ki mwasi wana ko kenyo mona mususu ako mona mususu pe ka bongo ako tantini moko ayibisa ngai abi mama bonsoir mama bébé donc ayibisa ngai ma Nicole kwa sala ka mutu mabete ngai na ningisa libala mutu boye. Mais je moi na mobali wana zo linga mwasi na fete na kanisi ndenge mwasi na yanda ko bande ko yoka tangu ngala bande ko finga ngala bia moni nzambe nzamba lobi ya muto abo makane pe akufa na epe nzamba lobi oyo muto azolo na yango akubuka yo jamais ko ko lona makayabu oko ko lona makayabu ke de kubuka Thomson jamais nani priska li gorodo yo meli makwanza na yo ekopima parce que bino ba to théâtre ba misusu boza na kindumba moko ya salité boza na kindumba moko pa possible bino boya ka potoana bino surtout ba mipalo pe ya poto ngo bazo bengisa ka bino bo nga na ipsa ki bino to yo kasango soki boye bo kimi ba to faso pe bo ni bo linga ka bango te omona mobali mo so azo lingo ya poto e otani pe bo o e azaba jar note loko soka ka ya poto poto ngo pe ya coronavirus ya bon pour ce qui est coronavirus c'était Priska il y a eu des camions maman ma sœur n'a pas vu théâtre donc beaucoup ont un souci à fait à comparaison oh tes camarades n'a pas Bali mais c'est triste pour nani bozo ça va de connaître un poto bon hein pour nani ni bozo basi botanga makila pour nani bozo ça va de connaître un poto bon hmm camarades n'a pas Bali bon luka kabo enquêtez bon luka répétez bon tout n'est pas camarade nabino que non attend la carte nabino ma missus bah toi bon net tu beaucoup à la tête obité nga na voya fête na hôte na voya fête na hôte parce que na enquêté na moni moi la moi ça va te na soli na ya mon bal na ya zo déconné pas de problème mais ya maman Jocelyne pas de problème na comme là pour nanini de commencer omoni ni bala ya moto tango zo tumola ndeko na mwasa ko souffrir afandi 1 mois 2 mois 3 mois ata inane ozo mobali na e problème ya te mais yo mobali wana yo pe ba ko botola yi obomi na epe okukufa pe na epe omeli ni gorodo makwanje ko bima yo mais le lote neti Priska ezo la ki sapenya ke papa bokilo alingi na ye mwana mwasi wana ya poto nga penya ta onye ko sa video na sepeli na ngopo balo baka bango balo baka bali bino basi ya poto bosa ben poli bino basi ya poto mi bali bali ngi bino te njo kande tu saka penya basi ya poto oyo ba bokilo ya Afrique ba boyi mwasi Afrique ma bandimi na mwana oya poto bino swa di yo mwana pe papa bokilo yo Priska soit disant yebani nga pe na zolo bano a te parce que o te kombone ful kombone ko fula nga nga misunga na legue na yebani
parce que nous avons des gens qui ont des gens qui ont des Afrique, qui ont des continents partout, qui ont des continents, qui ont des gens qui ont des gens qui ont des gens qui ont des gens qui ont alors, si on te zone dans la zone, parce que, si on a des douanes, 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 parce que yo tango ko linga ye yeba yango abanda ba code ya ba États-Unis ya ba Suisse ya ba France ya ba ya même na ya ba nini ya ba Lubumbashi même na ya ba Afrique du Sud hein papa Ricky pesa na camarade no na conseil lokolo yebi ye pesa e conseil papa nga na yebi kokota la vidéo ta si mazonga muto zongela mwasi na yo oya ya Hollande tika Prisca. Elle se dit, eh, mais si vous avez un petit caprice, puisque vous avez même mis sur paille, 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 parce qu'une femme qui se respecte, à quoi que briser les balles, il y a un couple à mouninga, sauf qu'il y a des choses à marier, pour la nini bino bata théâtre, mi balle, wana baya, vous savez, nous, quand on a divorcé, bon dimi, pourquoi? Bon, mon papier divorce, wana. Papier, baya, vous savez, bino, so, bino, qui non, naza divorcé, au sol, mon akango. Au solo, il y a plus de nani prisca. Au solo, là, qui est dans moi, si on a poto, au aïevisio, qui non, relation à mon bail. Pour ceux qui ont une femme sérieuse, soit disant, vous avez éducateur, vous avez éduqué, soit disant, masse, bino, vous avez éduqué, masse. Mais éducatrice à masse, en gros. Est-ce que, bino, dengezawana, bossi déjà, bo, tout n'a qu'à déjà, basi, wana, vu qu'il n'a pas le bail, pesanga, ni, numéro, y'a moi, sinon, n'a zoa quand même, parce que, au komi yanga. Hein? Autour de la moissonne, il y a poto que non, maman, n'aïgina yeba moubala yango aza yanga, isko azo kuma yanga, yone relation zandeni. Une femme qui se respecte. Voilà. Une femme qui se respecte. Qui se respecte, n'joto na yé à moissi. Une femme, ou yaza na maturité. Une femme, ou yaza li a yébiko pasia, mouninga. A kota kana relation pas comme ça, a s'engage ka pas comme ça, soit disant que non, moto a yebisio, kaka na telephone, moi si wana, na linga ka ete sa rabote, il faut surprendre mou bali wano loubane ki non, papa, bon, na yo ki yo, na ingina kota na contact na mama wana, na tontine wana, soit disant mama ya bana na yo, moi so bobo ti ni mou fan ni ba ane bene, na lingi quand même na zala occasion de chiti ya couple ote, na zo ba bien une femme qui se respecte. Bandumba ba kipaka wana te. Bandumba isifi ba ye ko linga ye. Ba pesi ye kaka papier ya mapa ya poto ya boulangerie ya mapa ya poto ya baguette ya ba français. Ba pesi ye yango akanisi yango divorce. Neti moko na mwela ki na komantera lobi. Fi moko ba memele papier ya contravention. Bo ba la poto lobi na ekta la papier ya divorce yango. Mais nazo ba namba une femme qui se respecte. Oyo aningi akota na relation ya sika na mobali oyo balingani na ye na Facebook hein par correspondant est-ce que famwa si wana akoluka ayeba via mobali wana to ya mwasi wana ke no mama na yo ki mobali na yo me na lingi pe na yeba yo. Papa Ricky, papa na ye, ndeko na bango, ata papa kunuta, na mama, otala ki video te, ba ndeko na ye, ba leki na video, ba boyi Prisca. Mwana mwasi wana teatre, ba boyi ye, ba lingi mwana mwasi ya poto, yango ba ndeko na biso ya poto, ya basi, il faut tangoza na mobali, so ki pepe na mobali kota ba semeki, ezo pesa yo ba point, ba ndeko na biso mwasi ya basi, msourie poto mobali abengi sio to mokutani ozo sokipeka na famille na yo mbongo kaka otinda plus c'est pas mama na yo na ba papa na yo na ba cousine na yo c'est pas bien et pas mobali ozo tinda 10% et pas na yo 90% eza malamu mengi te mais tala mwana mwasi wana ba semeki na yete mutu ba ndeko na yete mutu ba ko défendre ba sali vidéo non mais ba mama ba ndeko ya mobali mutu ba ko sala vidéo. Hein?
bande kwa mobali mutu bayekosala video babandi koloba ke non tolingi mwana mwasi wana te tolingi mwana na biso toujours na mwasi na ye ya Hollande tolingi mwana na mwasi wana te. Pourquoi? Parce que bayebi bolamu ya mwana mwasi wana ya poto, en tout cas bolamu egangaka, et puis maman bolamu okoko kozala kosala no effort te vraiment et aider yo makasi bato ba défendre yo vraiment bande ko na biso ya poto bomoni exemple vraiment yango ya malamu ya kolanda ya mwana mwasi wana babokilo mutu bazo kote la ye babokilo mutu ba telemeni mwasi wana na Afrique et pourtant bomoni so bazana na Afrique. Alors pona koloba ke non bande ko na ngai toye ba ko continue tant on continue na kati ya couple na kozana deux familles yom toza mama na ndako essayer ko lakisa égalité et la kota famille mobale et la kota famille ya mwasi nyo soto bangonyo soto ba sentir ke baza na famille baza na mwasi oyo aza mwana na bango différence ezala te eza pasi mingi pe mawa komona comportement ya bandeko na biso ya basi ya bateyatre yango nazoloba ke non mwasi oyo ayebi ko se respecte vraiment na surtout bango bazo kolinga mibali pa correspondant na bandenge ya ba internet boye e mosusu mobali wana bengi ye alobi na ye ke non bwaka kangai nga naza bango babandaka na kubwaka. Shalom mama nanga René sans mama bango babandaka na kubwaka apre kubwaka wana ti apre mbala moko bakomi sikoyo mobali akomi koderange ye. Me yango nalobi une femme qui se respecte, une femme sage oyebi besoin babati sa maison, yango nabi une femme qui se respecte ata ye kolinga mobali na nzela ya Facebook akosuka wana te akoluka ke non alanda vie ya mobali wako bate pesanga mwasi wana oyo bozalaki na ye na sololane parce que eza comme une bénédiction mwasi wana oyo akolo mobali soki penza alingi mobali wana te alobi ke mama natikeli yo liberté na mobali na ex na nga en tout cas nga nde mutu na boyi omoni te koza na bénédiction ba bénédiction ya ba relation mpe ezalaka malgré kuku mama Augustine Bolingo malgré batu mususu ba kombataka pe mutu mobali mususu akoboya mwasi azokangama ne kaka misho ebisi e vérité mais mingi rezo se passé na bandeko mususu ba théâtre mibali wana baza ba victime parce que ba fie na ba simbi ba kisi baza omona bango baza ba jeune baza basukoli bango ozomona basukoli bango mpona ndenge eza na misusu mobali waza ba misusu eza kaka te il faut kosambela bo nzambe parce que mpo ndenge eza wana ba kisi non kisi mususu ezalaka par sentiment mususu omona asambelaka na ye mpe trote mais aza makila makasi omeka na ye te mibali mosusu baza mpe ba esprit ata kutu yango okoki kolongola bilamba wana aza na ye paster te aza na ye evangeliste te aza na ye profete moko te diacre te ata aza kaka jeune boye simple motu yo mwasi kooza mpe boye oye koseduu ye aboyi na ye mpe eya likambo ya esprit. Alors kisi ekotaka na sentiment tango mutu bonso mama Elise tango mutu lingi mutu okomi kolata ba sentiment yango mwana nazoloba ndeko mwasi kosala ka erreur wana te batanti nanga soki mobala mutu alingi yo aza na mwasi na ndako yo bimaka na ye c'est un homme moins sérieux parce que yeba yango na kwe moko bo atrompaka yo pe balobi tonga bazwi na lisano ebungaka pe na lisano nga se wana betelanga bi mama na lapi kozwa mobali ya ndako ya mutu abi jour mwana mobali wana azokotrompe nga na feti azobina na fi moko na feti azolinga ye nake kokanga bango libanda mama nakola mobali naganga naye kopanse mpona mwasi na ye ya ndako nasala mwasi na ndako boye manicole na finga omoni bible eza claire eloko olingi basala te kosala moninga te oyo loni kobuka ata lelo obuki yango te lobi kobuka yango prisqa ndenge aza wana akobuka bafie ebele ya théâtre bafie ebele ya théâtre baza ba malerise bazosala bisalasalasala wana kaka bisakata wana bakomi na bacomparaison ya bafeti ya mabala esema mabala yango ya bango bamisu nde baza wana baza kolela
mende biso to ye bakate to somo na bango kaka mta munde na solo ba pe ba biso ba kotala ba kolwa ke moi moi so azana raison to za ba malerise libala mon côté ya mutu ozui yango botoli munde ko mwasi na nde ko na ya mwasi africain na ndako o azana bana yo zui mobali wana yaya mobali wana tazana o lelo fidèle 1 mois 2 mois 3 mois mobali wana ba ko botola ye o ba ba tonge buki ba zui na lisano e ko bunga na lisano yango mobali ya mutu ndenge za boye couple ya bato yaya ata mobali wana lingi yo boya na yo parce que mobali wana akolukelo ka pasi pasi ko ya e ko zala ke fi moko ko séduire ye fi un temps séduire yo pe sa lo pasi parce que ozui ye na une malédiction ozo mona oloni mabe priska yo kanisi bino bato e fiki bo fina ra biso bato apoto basi apoto e bino e bino surtout bino moya mosi moka teatre lo ba lingala wana mi pa la poto bazoya parce que bino kubata teatre comportement basi apoto comportement mabe bon siko yo papa ya bokilo na bino bozani na fiki azo boya bino bata fiki yo mwasa fiki pourquoi yo mwasa fiki soit disant oza comportement mala pona nini ba yeko lelela o ya po ya biya Hollande bazo défendre ye bazo ko na mama bazo bato zui tension au monde na ki star na yo soit disant fiki priska na ki koye ba na yo o comprendre e kei na mai e bimi na ridicule o comprendre ba ndeko na biso ba sete po ba misu bon se bon mona ka ete biso to yeba ni biso to tala ba mi ba lo yo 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 o ya ba ya ba fatigue misu so ba poto yo o ya ba complexe parce que un vrai homme penza o yo penya ya mobalo a poto o ya bi ko respecter njoto moi ça doit ni penza a rien linga moi ça doit basi misu ba théâtre na ba ba se ba doit o ba contrôler ba ngoya chaque fois les gars ba contrôler o za na terminator te ba contrôler si comme terminator maman moi ça n'est là que na passe aller ba contrôler ça va quand tête ba bino ba si monsieur ça ba douane ya ba traite il ba monsieur a poto ba se respecter ba le cas parce que sur mon bal ya poto o lingi moi ça théâtre monsieur o za non engagement na poto te o za un homme o se respecter mais tant que o za na moi si na nda mais koko o linga fi ya théâtre déjà yo mo ronde o za o e ko se respecter te ozamo na mobali moko ozali na yo mutema mabe surtout ndeko na biso mobali yo yo penza tika na yo nde priska ozana bolingo yo eza basé na malédiction famille na yo nde muto ba telemeli yango eza kutu famille ya mwana mwasa bato te famille na yo ozomo na ye papa tala sima zonga muto parce que mwasi wana priska wana soko kangami mwana mwasi wana akoya pe poto douane na yo akoya akuta ba douane ya ba français ya, ya suisse ya nini akoya oko mona ndeke ba vrai douane penza to yo mona ka ba douane te na koma mo pala mona kevin yo mona ka ba douane te papa ba douane apote mo de ba kosala presque na yo ado ya mulai mulai yo diamba yo diamba so diano diamba wana bino ba se ba douane bino na zo menage ba tantine mso ba tete te ba tantine mso ba tete ba zali ba se respecter kaka ba se ba douane apo bozo sa la ba filme o te filme o boete o filme o filme ni bino sa la ba bino moko boza ba boza ma model te bino moko ndenge za wana bozo te ya batu bino moko boza ni susu bino moko ka batu ya bo biso ba poto to sa bino ni pa ta poto ba sa bino ni si bozo ko ma propriété wana ba mi susu bozo ba sa ba doani mi susu bozo sa ba soin wana eza grâce ba nani ba ndenge na bino poto hein ba ndeko na bino apoto mpona nini yango ki motema mabe ya boye boye bozo kobrise ba couple ya bato basali bino nini vraiment ekokute bino combien ko se renseigner ekokute bino combien nga na fandanga na suisse se omoni mobali moko a suisse azo lingo oza mota théâtre nga bato ebele nazoka bapele partout benga ose renseigner olobi ah mama oyebika nsomo bete bosalaka ango na nko me ma boyeba yango ndenge eza wana tokozonga na bible basi fia ba théâtre bele boza ba malerise moni poto boya poto na voix normale mais poto bozo yela ba papa mibalo bazo bengisa bino boko kimba bango misusu bino mibala poto boyebi ba fia ba douane wana te boyebi ba fia ba douane wana te ba misusu boko lela nde basi ya poto bino bozo nyokola o ba misusu bo banina bango na vie ya pasi
au fond du théâtre, au comme quoi envier, ni mon pende, au comme quoi envier, n'engazolata. Mais ça va pas. Mais au yébi contrôle, ni va contrôler, yo za na poto. Yo nde ko mbali yo ifana na poto. Moi si ou ba film ce soit théâtre. Nazako lobe la ba théâtre, nyo surtout té. Na yébi ba maman, na tant na pesine, c'est ça, pénètre, maman, le quoi maman, ani. Maman la biswana, le baka français, ta ba tout souto za na poto. Nga mou ya vertige, mais maman, ni a za na accent vraiment. Aujourd'hui, on a maman oh, qui se respecte. Dans toujours classé, écoute, on a ma maman, il y a un groupe salon. Mais les restes, il y a une génie, il y a une génération Android. Basi monsieur Bazanetinga, basi ya ba douane wana. Bino sou ba mbala poto, yo ke ndoko linga deja moutou a douane. Yo, ipo yo douane ndenge za la kat. Douane ndenge za wana, atak kopote yo, soki ninyo, ko oya ban. Tout ba kofungo, ba tala soki douane za na douane ba panja ka nyo so. Tom na zolo ba deja, ba mibali monsieur ba poto, ba ndako timba. Moni douane. Donc, il y a un peu de temps, il y a un peu de ça va terminer, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Pour moi, je suis douane, il y a des cas de douane, net ne pas prise de la douane. Il y a douane, il y a un peu de fungo, il y a un peu de fungo. Il y a un peu de temps, il y a un peu de douane. Attention, il y a un théâtre, il y a un peu de douane, il y a un peu de douane. Il y a un peu de douane. Il y a un peu de douane. Ils ont mawa mingi. Boza mte mama ben na bandeko na mina poto poko. Hein? Puisque yo po so boza oza moi une femme qui se respecte. O ko tika mobala batwana. O ko ko tika ye. Bozo pe sa ka ba rezo. Eh biso to yebite. Toza na majite non. Boza boza ba moins sérieuse. Une femme qui se respecte même so ko ti na relation moko. Bozo yebi bien ba makamba ya ba mibala batu. Eza vraiment ko koze ba problème. Pourquoi quand ceux qui bino basse batati être liba la boy? Pourquoi y a maman la biso kalunga et loba mete? Hein? Beaucoup on s'est fait auto kolinga, mi bali ya bino moko même en Afrique, mi bali na bambanda ka bozomo na bangote. Hein? Douane malam kande koza na poto. Bino ba douane kuna na Afrique zate. Na so ba ti mi bala wa poto pe mami ce soir. Yo bino mi bala poto, yo fana na poto, yo ndenge bata douane bazala ka. Yo ndenge bata douane bazala. Ce que passe ba douane bon ma biso soir. N'habitez pas, monsieur, vous voyez qu'on se respecte. N'a pas qu'elle est à douane. Maman a vu sur Hollande. Bravo, n'est-ce pas quand même vraiment. Na comment on a papa Bokilo, ba maman Bokilo, n'a pas d'écho. Y'a moubali, bas à quoi défendre yo boy. Puisque, ah, maman douane, aux yeux zéro. Attaque ton bozu ba camarade ba yeba fête wana non aujourd'hui zéro aujourd'hui honte moko ya kosakana te ata diamba kutu tant ba balaki ekutu na wa Canada jamais kutu o misu sa douane jamais kutu neza na ba mama bokilo ba lekali boete mutu bonde ke boza wana boye ndenge za boye ko kulwa kaka ba rando moko pamba pamba na ba ndeko na bino a poto apo ko wote ba ndeko a poto atan kande na lo ba bolo ba ke non na za jalousie non na lo bina terme bien na bengi bino ba misusu na mélanger ba to boko sala polémique na bino na zo ba langage na nga bien na lo net na yebi ba to théâtre oyo ba yebi arwana oyo ba zo respecter mais bino ba film susu boye likindumba vision na bino za poto. Même bokoma et comme copie d'abino et comme copie d'abino bozo yande po nango bozo yande po nango basi a douane ba tonton na biso pe ya poto bo se respecter bo milinga vi na bino hein kanisa douane so bakangi ba peso amandi amandi bozo ba peso boy o rozala na souci em so satandangi te o mema mo sa douane boy ayiko. Dieu m'a renvoyé à Benjoye. Mais au tir à la passe. Oui, au sein même, il y a AVC. Hein? Et ça m'a mis en bande de Kolangaï. C'est triste, bande de Kolangaï, sur le théâtre. Bozo quoi abusé. Vraiment, franchement, bozo quoi abusé. Vraiment, bande de Kolangaï, surtout à Poto. Et là, on a commencé à la maman et Bélé. Bitumba, monsieur, c'est ça, il y a un tout. Bah, fier théâtre, mingi, bah, soukola, rabango. Bazana, bah, kissi. Bazo sedoui ba am ou eza feble. Parce que, ki si nyon soto isi mara moutou nyon soto, me ba ou baza na katia sentima, ba ou zala ba victime. Mais il faut beaucoup prier, neti maman na biso, ou yo, moi sa douane mousso a du mobali na yo, maman, tika na yo yaya. Loga ba kon ba bokilo ba za kote na yo,
fana na yo tikela mubali wana yena priska lokola priska ndenga za baloba omeli ligorodo zela makwanza akwanze koya ata memie na poto tika kuta memie na poto po yena priska wana ndenga za ba pota na rabien amona penda vrai visage na ye akoregeta ko lobakuto mama ya bana nanga mwa mwaso na zalaki na ye parce bana mibala ngo bazala bongo mibala na biso ba africain bazala bongo misusu a baby sa baby sa komi ko ya ko regeta mso na zalaki na mwa sinanga mais c'est déjà trop tard c'est déjà trop tard mwa mwa sa bato mso pe asali vina ye c'est triste ma weza kaka pas ces arabes parce que comportement ouyo soit disant ôté bah comment un gars star artiste bah monsieur soit nos autres là-bas bon ben mais ouyo star y a ni gâte son air que l'obéla y fiango et ça c'est parce que pour ôté aye ouyé banité maman c'est canal oh puis bon monsieur botia gâte ôté ouyé banité là-bas Congo on a même ta poto monsieur soupe nandenge à côté là-bas bah y a bien bon on peut pas battre bah si monsieur va te traiter hein moi tu monsieur va battre là-bas on peut pas te traiter amiso wa kota la mwombe wa YouTube. Tumwa la pebo. Nani? Pwisa nani? Ayebi na yepe yote. Donc, sempe sa. Iza mawa mingi. C'est triste. C'est triste vraiment. Kwa ya ko bozo brise ba, ba couple bande kuna bino ya poto gratuitement comme ça. Et puis boza wana boza conscient. Bino mo entre bino ya bino bozo sa la ba fête ya ba comparaison. Ya ko prouve ke nan nga mouta théâtre na bali. Nga mouta bwe na bali. Mais bon. Comme il parle nabino et c'est mi bali pe ba frère na biso na Congo ba jeune ba sisi ba classe wana ba étudiant biso ba zone ba zama be comment se fait au kokoyo au kota kaka na mobalo déjà azana mwa sinaye et ça m'a pe mingi après ba bozo sala ba film ma mingi elle wa ka ba politer on pe ba tika bino chance ya mo YouTube ça na ebite ba to YouTube a futa ba jo a kokanga dengala na bino kosila. Donc là, comment formuler la chaîne, comment ça va n'importe quoi, bois qui s'en va producteur, va vivre, va grand frère, va Yves, va la qui va tout va dire, bois qui s'en va, bon don, mais bon, il va monter la change à Kaya. Il va tout en Afrique, dans ce samedi, monter la change à Kanaye. Bon, là, la commission, tout l'amour qui peut YouTube va tirer au foot. Et si on est beaucoup comme ce qu'on va valer à battre poto. Bon, la minute, on dégage, et ça vraiment, bozo ko sala babizete bozo ya na ba YouTube bo yebike bo komiko entre bino na bino ko sala na ba théâtre parce que YouTube ko futa bino o ya ko futa bato azo sala mon théâtre mais boze la YouTube ba ndanga ke mane mane ba komi na makabo ebele ndenge zo fo kumuta baby si YouTube za ba kongole bino bato bo baby si bo baby si YouTube bo baby si Facebook je o Facebook ko kangama je o YouTube atende ndenge zanje ko kangama to tala bino place bo mento so mi bali wa misu sumo kozonga na ba producteur bo sundoli sundoli o bo zosa ngisa bango même na ba respect boza mité mama be entre biso toza ba africain toza ba tout même mboka moko mais bozo ko briser ba famille ba tout bana ba tout bozo tika bango sans papa famille comme il déstabilisé soit des amis ba tango nini boza ba tout bosala ba film mais il faut avoir la honte boyo bozo kata sonité boza mieux placé té faut arrêter même vos bêtises là boza mieux placé té. Il y a aussi un film, il y a un théâtre battu. Puisque il y a un théâtre dans le film, quand tu filmes, moi, ça, je me bats la battu. Il y a un casson. Au moins, quand tu y a un déguisement dans le battu, tu as un battu beaucoup maca. Il faut que ça histoire, il y a Bokilo, à l'équipe, à Zobo, il y a Libala, il y a Moana. Et ça dit théâtre, mon bimba, il y a pièce que tu as enseigné. Oh, il y a papa Bokilo, il y a Puisque. Ndenga zo senga na batu ndenga zo teleme la prise ko komi ko tia photo mwana na ina ba réseaux sociaux ndenga zo ba kilibala wana linga ko na ba famille wana za penda vrai pièce penda ya bien obo komaka wana za lukuta alors la famille vraiment na l'équipe na ba mama ebele boza na mabala vraiment bo soigner toujours image ya bien boza na bonne relation na ba semé ki na bino na ba bokilo malgré misusu eza vraiment combat mais yaya. Au moins soutenir ma papa na ba mama Bokilo quand même ce que baza mangala ma be yo garder kaka passion soana gazala vraiment kana maîtrise wana ba tout ce monde azo tenter yo miso bimisa mangala ma be ah moi si ma be za moi si boite miso nde kuna biso moi si o ya Holland ale ka ki pe ba étape em susu na belle famille azala ki aza fimo comme susu ada ki pe na ba maîtrise de soi ya makambo bele bele on ne sait jamais tala le foutier. Kaka famille à mobile ndé mutu ba l'équipe ba dénoncer. Kou tu famille na ba l'équipe mais famille à mobile ça prouve que
azaki na bonne conduite malgré ba misusu o ba jija ka ba si apoto siko peto yo ko laksa bino ke moi si apoto mais mama bokilo papa bokilo na Afrique nde mutu ba défendre bino ba se ba douane o yo boningi ko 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 zora mi ba la bato bino ba se ba douane ba bwa ki si bino ma, bonsoir maman Mado. Donc papa Bokilo aboyi moi sa douane alingini moi sa poto oyo azaline moi sa douane te azana bonne réputation ya bien comportement ya bien bozomona siko yo priska so disa oza mutu soki osala ka théâtre okanisi ke no papa Bokilo ana kolenga yo na ba famille na bino moni ba famille na bino ba mitema mabe ba famille ba complexe donc famille oza sérieux papa Bokilo ayete papa Bokilo azo le kazo babe famille na yebite même ba famille mususu ata bazana nzala ata bazana passe mais dignité na bango ba regarder yango parce que dignité ba somba kango te ba méritaka mais moi ni même ata na famille ya piska comment vous pouvez quoi accepter mobali o azo ko bala mwa sa na maman na été azate papa na azate et bande kone bazate bo accepter na bango bo accepter bo sa la fête mais parce que pourquoi parce que bozali na na besoin ya mwana na bino ya poto mais dans quelles conditions est-ce que vous avez besoin na bino ko ya poto pa kufi na poto na Afrika fanda ki na ebien boye bi via poto puisque oye bi via poto okoko ya obi ngata zo ba fimo kwa théâtre kufa na lio fiwa na ye poto boye ba poto mingi batu ba ya batu bele ba sepela te ba fanda ba 10 ans te ba 50 ans akufi pe donc bozo c'est limité parce que bozo vous avez complexé amso ba se ba douane musu boza ba ndumba boye bi kete a na kulata na kozwa bo me vio boza na mukunda bino kutu kutu olio za no muta matolo na bino ndebo mesa bo singa ka ba misusu bozo ka zoka mo ba ko de zo vivre kutu via bien oya poto mona ke biega ka mona mobala linga ke na internet a linga ke na musika ba jete me wana yo mo sa douane tango ya bo abandi ko maltraito ke ko linga sufi mo bo em so za no muta attention ya vite fait au kufipe bino ba famille Afrique bonjour ko basa bana na bino bo ata bokilo mususu azate ozo ka sonite ozo se permettre o bo basa bo mwana na bino bo yamba mobali na ye sans papa sans mama na ye na bandeko na ye bozo ko accepter yango mais c'est triste ba nini biso ba noir vraiment biso ba africain mtoto yeba ko ezaki kutime ki bantu mais lelo vraiment likolo ya kilokoso likolo ya pasi ba famille mususu ba yebi na bango ngote ba yebi na bango yango te mais boye bango bino ba théâtre bo kanisa poto ezali ezate lola te misusu ndenge za wana poto ngo ba li bozo kende boko ya boko tapesa mabele pa poto ezali boko tia mbe ba kundi bino biso ba mani kol me oui parce que ba misusu to na mona ngo pe mwana mwasi moko a kitoko na zeba mwana mwasi wana za osala sou théâtre pa ma job biso bi sadidi na zoe ba l'époque mwana mwasi wana ya rumela ta kufa balanda na ba ezaka ta deux ou trois artistes musu bakufi kufi na poto bo se respecter bo zala na vie bien obi vie o muto a gumelaka ata koza na malade mais vie eza bi onzamba ko yamba ye ezali via honnêteté zala oza na famille pauvre mais oza une femme ou une fille qui se respecte mo bala muto a ye surtout mo bala ya muto boye bakate za péché moi c'est muto za péché hein moi c'est un mot a péché mon bal a mot a péché même une déconnexion mon bal oh elle est gagnée fille on a peut-être une déconnexion ça n'est pas inconscient bah on vous tient une déconnexion mon bal déconnexion mon bal ça n'est inconscient aux hommes mon déconnexion mon bal est mis sous qui si mon tezo ezo qu'on trouble on ne sait jamais mais via honnêteté et ça très important surtout biso va déconnexion parce que nous avons une femme sage bâti sa maison mais ce qu'on veut bâtir est loco na une malédiction ndeko oko risque même liwa oko kene po ya pe ndela poto ba memyo msu ne ba dire ki ba memyo msu na ba grace we odindi na ba mai wano kufi parce que maloba ya ba oko ko ma pe sur place via poto ngo pe ozomo na no pe susu nini o ezali ba miel te oko mi ko mona mingai ngai ngai na ngai ngai ozomo na ngai ngai na ngai ngai oko kufa pe na tension bon ba ta tete msu ba kufi ate na poto ba kufi parce que bolingi vient pressé bolingi vient kozami bala baninga basse baninga quel genre de théâtre va de commission bozo présenter vraiment ngana leki parce que j'étais touché na papa wana na famille wana mama wana kuna yoka kokoma bazo ka tension c'est triste ndeko na biso mobali ya yoka conseil
essaye un peu au sale examen de conscience aussi. Tala, okolobaka tenga na ndenge mwasi na ngai bino bino ni non libale za kabote. Mwana mwasi wana asali eloko te. Soka asali eloko te. Ozana intérêt ya ko senga ye pardon ou soit ya ko kata relation propre de kona biso mwasi. O fani na o tini pe esprit ska wana asenga tantine wana pardon. Asenga e pardon. O tindi douane wana ya pwiska asenga e pardon. So na so kubenga bango ba douane ba misusu ni baza wana baza ba malhonnête. Baso ku détruit ba couple abato. Baza ba douane ko ba douane ya États-Unis, ya Londres, ya Suisse, ya Allemagne, ya Lubumbashi. Bon kuna na ba Afrique ba douane zaki partout ba fi misusu ba théâtre wana. Hein? Pwiska. O koya ko vivre stress. Wabi stress apoto. Stress apoto yaya. O ko ke musala pe sa kaleso. O ko ki pe ko ken musala pe te me biro mo ka pona mukanda e mo suppose pe na nda ko pende le zawana o bwa ki ngunda te o ba ko ti pe na ka vi sa sa soutien yo wana ka to le zo ki ma pa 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 ba stress e bi ba vi mo susu o bozo lona boza la makasi na bakisa ba tension mtu kuta simba ma ya maki na ngate mo so la ete ma ya maki na onde ne ma ya maki na ngam na yena ba inspiration so ko possible ko mbenye o zo double ka tout bien ko zo vraiment traumatisme attention. Ça, c'est pas bien la famille. Tous les Africains, tous les Congolais, tous essayer de se soutenir comme il faut. C'est très important. Alors, biso bande ko basi tous dans la case ba couple, toi va toujours ko respecter ba famille, ko respecter ba maman Bokilo, ba papa Bokilo, ba papa Bokilo et puis ba s'aimer qui tout ça et ko apporter un plus. On continue dans colline en Afrique, il y a net na ba décembre kanga ya yo ya mala ya yo pe bien, il y a famille ya mobale no pe nyo stres à égalité. Alors, toi ye ba pendenge za wana, nyo so tout lobi ko bote lumbuma ya bien ndenge ya ndeko na biso. Frère na biso ya mobali, en tout cas ceux qui famille na yezo défendre ndeko na moi si c'est qu'il frère na biso. Muna moi si na ba za ka bien. Izaka ka mwana mnani doani nde mtu aseduye et puis envoûter bande ba simba bakisa ata frère na biso bitenga bolingo frère ozana na doani boso baza bato ba doani ba misusu ba code ba suisse ezali ba code ya bani tala frère mwana nga fana suisse na producteur za na mboko producteur wana kaka bande ko sala ba tiet so na zo ba film so wana mtu na nga to so la rapé bien basi ba film so wana na zo respecter ba tantine belia ba tiet. Mais bah, le reste, non. Baza va se douane. Basi va fouiller, bah, Terminator. Oui. Ça va, Cortel? Oui. Basi va douane. Alors, Zambaza la nabino la famille. Courage na famille. Il y a une déconabiso mobali. Une déconabiso pas mobali, papa. En tout cas, soignez bien. Soro n'go kata relation, kata yango, comme un homme responsable. Sur Bogotina cantine wana vraiment essayer un peu de respecter bana oye bivia poto ndenge zali puisque na yo asenga moi si wana pe bolimbis alors bon ça la chemin na bino bien avec une bénédiction et kozala bien et non la malédiction et non papa si la mantendre to moni na mokili mobimba tozo koloba tozo kotia en moko denga pe na kozala analyse na ngai de konanga mobile vie ezala ba réalité nango lobi oyebite alors kozala vraiment n'a trop de sentiments, on ne sait jamais ndenge baloba na vie. Et puis ne négligez pas les faibles commencements comme les attentes na biso bufanda ki naye, bozala ki naye. Alors essayez de garder la foi. Merci beaucoup. En tout cas, to komi na biso na suka. Merci beaucoup na babonné na nga na batantine oyo bozala besoin ya ba commande. En tout cas, bozala toujours na patience na pour na bino nyonso tout. To kutani prochainement. Merci de les avec qui vidéo ya changement de mentalité et puis bande qu'on a vu soit théâtre ba yaya ba papa na biso touré on a respecté ka bo c'est un peu ko pesa ka bande ko basi mususu conseil comme ko za la malamu mingi. Merci beaucoup et bonne compréhension à tout le monde.